biso mpe eloko oyo topesi bende révocation ezataki un individu motu moko azwi ya révoke non ezali mibeko ya orchestre bongo te parce que yo ozwi mbongo mpe kofuta ole batya facture na nkombo ya bana viva batie nkombo na yo moko eza déjà nini komela te wana eza kaka mwana oyenge ekomela te bongo wana bafola oya nango bafola mais le problème qui se pose là-dedans c'est le membre du bureau il se comporte mal parce que bato oyo na bureau oyo bayebi mosala balongola bango nyonso oyo batyatia bato moko ya sika mais les gens ne comprennent pas. Est-ce que vous avez bateau on a l'air bateau quand on a Facebook bazofinga bango te je ne peux pas accepter qu'on m'incite un homme valable comme moi un homme qui a eu la chance de passer au banc de l'école je ne suis pas musicien illettré na bafami ya illettré bayali kaka nkombo eti kotanga ya bavoyu bazali ya bazoba bayali me ya mayele mpe bayali bakoselanga makambo oyo nga na finga lere ya mayele batali baémission babi kotonani émission ozwanga mpena na opesa ozwanga lokola musicien na mais il faut en aller bah oui il faut en aller mais so oza na mbongo te nga na koma musicien no ndenge Raph Ngindu, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Nanera Mabete, Congo Promo Raph Ngindu. Boga, en tout cas, félicitations, merci si tu es où. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Nicolo Congo Promo Nde. Ouais, Balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui t'orgosse net in un film. Congo Promo, babundana nango. Raph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss là. Congo Promo deux fois avec le boss Raph Ngindu. Il nous fait les jeunes leaders. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Voilà, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous serez sur 3 Congo TV. Bienvenue sur notre émission Police des Stars, émission numéro 1, l'actualité de l'univers, donc nous avons la star pour Bolinaka. C'est bien d'avoir quand même des stars aux éditions, la mère de la presse. Un grand merci à abonner sur des millions sur la Congo TV pour la confiance, la note sur les deux, la ligne de Rope Sanga. Nous les bâtiments continuent toujours Rope Sanga. Na obosa ngokusa mboka na ngati na pigemenga Paris London na Latine Mzale Road Mobimba Bali Mzale Rumbu Djibri bi yake sans oublier Pati Makezolo pourquoi pas savoir Pati Makezolo statut de la liberté depuis États-Unis d'Amérique par rapport à l'actualité na lelo ko kangela bino sans la bien peu mikolo bozo lié tellement mingi bon actualité on dirait ça mpanzi na ye ndika bona papa miyake wazalaki musicien ya viva la musique à tout par rapport à l'actualité etali bango zolo kaloka bato yoka ki banunungu vive panzani bana viva panzani bona botonta kuno na mnene ete ka tonta ke ezobenda déjà ba problème to ko solango lelo pe ba actualité etali ba artiste musicien mususu mon cameraman musuko fungola déjà caméra pour Bamona invité dans notre développé. Bonjour Papa Miyake. Bonjour Exaucé. Bonne santé. Oui, santé ça bien. Bonne bana viva. Bana viva peut très bien. Où tu voyages na Boma. Où tu voyages na Boma, ya rolo bana viva très bien, ba plaza banda ko ka mo apote bana viva ba problème eza ebele na kati. Bana viva ba panzani, bana viva mutu Afrika na ye. OK, c'est panzani. Bana viva ezali. Peut-être ba lobe la révocation à une seule personne. Ce n'est pas dit que c'est du motomoko à Longwe, mais entreprise de Koufi. Déjà, vous avez dit que vous allez déjà les sangs, déjà vous communiquez moi quoi le moitié, ami bala ou bien le organisation. Na organisation n'importe quoi. Quand ça déjà moi quoi bandi déjà que le moitié bala ou le moitié ça que le coco finance sur moi n'est non. Mutalongwe te, biso nyo sobe to tika la guerre to zakaka. Mutalongwe te. Kabe nda longwe. Ah ouais. À Longwe te mais azalaki révoqué. C'est ça. Révoqué, mais tout le monde a pas droit de réponse. Je sais seulement à Internet. Ce n'est qu'une tempête dans un verre. Donc il n'y a rien quoi. Il n'y a rien ce que cause non les années.
tozoyoka koto yeba bimba yuma bengameli bango mbongo non wana eza komela te wana eza kaka mwa loyenge ekomela te bongo wana bafol art oya nango bafol art mena bien fol art biso mpe eloko oyo topesi ben de révocation eza teke un individu mutu moko azwi ya révoke non ezali mibeko ya orchestre personne n'est au-dessus de la loi ça tu le sais au moins sikoyo ye alingaki azala lokwa likolo ya mibeko na yango nde etindi azala révoqué mais nikoloba te ke tokomi binemi to ndeni c'est notre frère à nous c'est notre frère nalingi mpe atya bambongo na ye wapi mbongo wana eutaki na kese ya orchestre d'abord eza mpe likambo ya mbongo te ezalaki acte posé nde problème mbongo te parce que yo ozwi mbongo oke kofuta ole batya facture na nkombo ya bana viva batie nkombo na yo moko eza déjà nini donc yango wana nde esengaki ke une fois azala mais azali mpe révoqué kaka na problème wana te absence prolongée aussi mais aza président c'est normal aza na absence prolongée aza président mpe aobide minute qu'est-ce que tu racontes est-ce que président il faut aka mpe président ya orchestre na ye te président ya plateforme tosali 6 mois après quelqu'un d'autre va remplacer non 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 asengaki ya kosenga asengi topesi me tolobi ya mibale nde ekozala sikoyo il faut vote nga na boyaki kopesa candidature nalinganaki bokonzi te nalinga nayemba danger naleka baninga tout nalinganaki bokonzi te me nayemba nde danger bopesaki na bino ye mais se bokolingi na continuer na ye mpo na olanda na baémission ezoloba abandaki koloba alingi te badirige wana ye azobisa bapeti na pembeni epa na biso te azobisa bapeti na biso anga bakodirige nga te moment oyo asalaki absence prolongée mais akodirige te alors va créer ton groupe personne va te diriger mais atiki banzembo ebele na wapi atya yango wapi est ce que tokoti studio nde bonge bokota studio mutu akotasa banzembo banzembo temeze ebele yango makambo oyo ezoloba yango outi nango wapi tozolanda baparole tokenda nango mingi te nga nalingi nanga si makambo wana mpenza te bapolémike oyo kombolukelanga makambo nalingi nanga te mpo nazobanga mutu te mais nalingi te mpo soki nalobi nalobaka mabe monoko kasi so bisa bavérité yazoba bavérité mais eza vérité te eza vérité te mensonge oui mais kasi seki yango nde osolo vérité yango oyo nalobi ke adetournaki mbongo na sansi nini facture bakoma bana viva te bakomi bende déjà eza mabe eza détournement eza facture na biso ti sikoyo ye akomi kozwa bamusicien amanipule bango quelques musiciens bakende baaccompagner et en plus alobi ke ye mutu aye na bamusicien bele na orchestre mais or c'est le contraire mutu aye na bamusicien bele na orchestre eza nga la plupart ya bamusicien tu bazala ngani muna ye na bango mais ye toujours mensonge omotekele nakomi korevese na oyo bavérité vérité mpo na ye koblesse ye et alors nalingi si koblesse te afana na masumu na ye voilà wana masumu na ye voyage na oyo ya boma ezalaki kaka mpona kobeta kolizo baconcert to ezalaki kaka mwa tour okende na ye non ezali na ndeko na biso moko baparent na ye baza bacongolais mais babota ye na amérique na amour ya mboka na ye vraiment asoutenaka oyo etali enseignement sikoyo akendaki kotonga bâtiment moko ya monene na boma ya université moko babengaka IKV donc eza na nkombo ya président Kasavubu IKV donc tokendaki kosala bayenda kosala inauguration ya bâtiment wana donc yango biso moto agrementaki tobeti tosilisi toye kozonga na biso tosala eka 2 jours komesana na bakonda futuka mais ondire mikolo pene olingi oumeli na kino ondire s'installe na awa kuna libanda ezopesa esu te non libanda c'est mieux mais c'est mieux soki naza libre sikoyo naza libre te mpo bana viva eza kilo nakotika charge wana te donc tokolisa nanu bana oyo toza na bango bazozwa formation na kati ya bana viva soki bakembi ekopermettre nga bon nga na m'installe awa te ezali temps ya moke mpo na bana ya viva sans bana viva na miniti oyo naza awa te
mpo navandaka susu awa te preuve année naza na ndako awa te naza na flat cela veut dire je suis toujours mopaya na Congo na RDC soki nazongi awa nakozwa na biloko na ngai nyonso ya ndako tu nazongi Congo bono nazongi te me navandi awa mpo na bana vive sino kovanda na awa banda oye déjà bolinga déjà baconcert ou bien bashowcase da bosali ebele baconcert esalami ebele tobeti baconcert ebele bana vive tobetaki sorti office bana vive ekokisi même pas une année tokokisa une année tobeta concert ya monene na mois de mai oyo kaka tobeta concert ya monene baconcert monene mikolo ekomi kaka stade martyr non rien à voir tozoloba ya basale wana ekomi lokola balle populaire soki toza na stade on n'est pas obligé biso tozosala fête yango esengi tokosala ntango so na village chantemba tokosala mpe na chapiteau place tosalaki sorti officielle na biso na nini planète jo ya nini ya sosmart kuna basala eza ebele tokosala na biso fête na biso bien voilà tokosina na faire stade martyr compagnie yake est ce que kozala grande rien à voir soki ozwi producteur oza na chanson ozwi producteur obeti na stade de martyr eza mpe bato mosusu bayi bagrand me babeta bazéniti te babeta baolympia te bazalaki bagrand non biso tobeta yango me na cadre moko ya politique vivre la musique nga na yaki na ba 2004 nga na uti poto na Zénith ya kese na Olympia Zénith ya kese na Olympia là na ye na intégré vivre na réintégré vivre la musique tobetaki na stade de Martyr ouais ezalaki makambo ya Jean-Pierre Bemba son excellence sinon est-ce que vous avez pas bon temps na maman major Monsieur notre maman, ton année problème pas. C'est une bonne idée, mais le problème qui se pose là-dedans, c'est le membre du bureau. Il se comporte mal parce que bateau papa na bureau o ba yebi musala balongola bango nyoso o ba chacha batu moko ya sika alors baza na maîtrise ya musala ngote. Alors biso tu as déjà na moi d'expérience moko boye donc on va vivre bon côté il faut bazala vraiment la capacité à kosala oyo biso tolingi wana bureau wana siko mpanza maman kuna nde bureau za bien te ben oui et bon soki ezalaki bien tolongwaki mpo na nini tolongwaki mpo na nini parce que neti nga bien sûr que oui ouais bureau banda otambola te osala mosala yango comme il faut te. Mais il fallait qu'il explique maman, il va changer ma donnée. Maman, on a un retard déjà. Nous faisons ça la magie déjà. Donc, il y a magie ça la boule. Et puis, nous avons déjà les voyageurs. Là, nous avons ma caméra privée. Pose, on a peine à faire ça, la musicienne à you. Ah, mais il faut en aller là. Bah oui, il faut en aller là. Mais il faut en aller là comme une mission. Pour un moment, on a dit, on a dit, hein maman nazo vendre même na flat awa na futela ndako te na vendre flat o ba futaka tous les jours mais ça fait combien de mois depuis que je suis là na yaki depuis le 1er septembre malgré na bima muke na zongi akenda ye mo brasa na ye e mo na ke ki kuiti mo neti mo na utiboma e mo kalate bo na zo kende Nairobi na kende Kenya na sala kata msu 4 jours na zongi nanga mais na vendre aka na flat non. Bon, si vous avez aujourd'hui, là, au foot, là, vous pesez quoi. Là, vous pesez. Donc, pour voir un musicien, il faut quoi. Ce qui est, vous pouvez savoir sa gestion, l'orchestre, nous avons géré, nous avons une nouvelle écriture, Sika. Nous sommes des musiciens, nous avons un bureau. Nous sommes des solo, nous caché, nous sommes des malgré l'orchestre, papa, vous avez un contrat, vous avez na Imika, on va à chaque week-end. Mais c'est bien, vous pouvez le faire, il n'y a pas de problème. On le fait, on le faisait. Voilà.
Voilà, papa miyaki kopesa somo extrait ya mwa nzembo après nazonga ka question nanga. Nzembo neti ngi olingaka agence. Anyonso ayoka même exception zali. Na bemba. Na ebandeli nzambe azalaka ye moko e. Na mayele pe bolingo na ye akeli moto. Nakotisa kokutaka mokili. Bolingo bonya pe boboto na bondeko. Lobanzo te mama kasi bolingo ya mama ekotindanga napona bolingo mpona pesa bisengo na mitema ya bato tikanga na nzemba baninga basepela naluli odi koko monanga moto. Voilà. Ça va. Merci beaucoup. Ça, c'est la chanson de mon papa. Les verts ratés. Mais je peux voir papa. Mais c'est mon père. Toujours, depuis, accent Zarayaye. Voilà, pourquoi il y a que vous êtes déjà dans le studio, est-ce que déjà vous êtes producteur? Producteur, vraiment pas surtout c'est produit, bino beaucoup de maison, comment mingi, bon c'est produit, producteur va comment vraiment passe. Lui c'est ton tour avec un concert moro et pas un PDG Majeko 3 fois boss. Le kololo boko, on a comment tu ma kolo ma boko. Na Kibwenza Gare, na Hollywood Plaza. Redi à Miss Ayaki, Sali Oncle. Premier chanteur recruté dans Vive la musique à Vieille Jadot les Cambodgiens. À Dalakiwana. On date Vivre et Salamaka. Parce que Vivre et Salamaki, en 1977, dans mois de février, on se doit avoir petit bébé. Vous allez dans bébé. Mais si vous avez yaki, pour ça la moi petit quoi. C'était bien passé. C'est que pour les images, on a fait ça. Les grands caméramen, Nazawana n'a pas fait un gros salam. Producteur na biso ye wana Majeko yende producteur na biso nous avons produit album mais loko tozo sala awa sikoyo ezobima kalate ezali pot pourri donc sangisi banzembo tobetaka na nouvelle écriture babenga yango pot pourri banzembo tobetaka na nouvelle écriture par exemple nzembo nanga j'en suis maman tu m'as trompé na bandeli yango. Parce qu'on a eu un bisou j'en cite parce que j'ai un amour quoi dans la Suisse on a le bélango peut-être bien pour mon cas moi comment moi j'en suis on a un bisou Sony Richie à la Suisse on va le mondele donc il y a une scène à il y a tellement de moi parce que j'ai maman te me comme papa pour j'en suis je vais me dire que là moi si basi si que toi il là ni bali. Sony papa, tu m'as trompé, Richie, tu m'as pas eu Sony, quel un bon amour t'aima. Y'a Sony papa heureux, Toyokana kita kobalana na yo, si Miami Kolomo keboye, tala bangali na yo makanisi. C'est un peu ça. Voilà, merci beaucoup pour vous. Il y a quelques fois déjà que je suis content. Mais moi, la musique à je ne vais plus parler de ça. Ça me crée des problèmes. C'est dans le but Oyo, vous savez qui joue. Il y a ce qu'on a beau inanga. Non. Excuse-moi, s'il te plaît. Exaucé. Zappé la mawaya na yot. Pas vieux na yot. Mais les gens ne comprennent pas. Est-ce que vous avez un bateau dans Facebook, je ne peux pas accepter qu'on m'incite. Un homme valable comme moi. Un homme qui a eu la chance de passer au banc de l'école. Je ne suis pas musicien illettré. Dans la tangi classe parce que je suis né dans une bonne famille. C'est belé. Ah bon? Mais oui. Oyebi moto sala sambo ni kana tanga. On a memangambo. Mais na ba fanya il est très bali ka kombo tu kotanga ya ba foyu bazali ya ba zoba bali mais ya mayele pe bali. Ba kosela nga makambo nga na finga. L'air ya mayele ba tali ba émission ba bi oh. Quand on a dit émission du début à la fin, tout le monde pense que
Miyaka fingi te. D'abord, Miyaka n'est pas se comporter, n'a pas fini à passer. Miyaka a bien instruit. Bah, quand c'est l'inga makambu ya trop. Là, la légis sur le makambu batouté. Tout n'a pas plus. Mais vérité, les sacs à maison, vérité pour qu'on Miyaka. Mais ouais, dans le banc déjà. Donc, si les cas, il est qui a besoin de vérité. N'a pas eu de qualité. Bah, qu'il y a des images, on a battu. Moi, je ne peux plus. Ouais. Parce que je suis un homme très colérique. Là, les gars finissent en côte à la ligne, dans la louki de l'adresse. Ok, pendant la guerre, on dit boxer. Alors, pour éviter ça, tout le balabi sauté. Ah oui. Voilà, comme il y a que même beaucoup ça la carrière on a bien boyabana. Est-ce que ça fait les musiciens tous ba benga bino pour encourager bino, ça fait. Oui, bien sûr, on a écouté un musicien belé. On a solo un musicien presque tout le monde. On a solo un problème là tout pendant tengai. Kaka ya mikolo. Ba golo ba musicien te. Ba fan. Ba ça ba fan ya fait rigola. Ba ya bazo bapé, ya mayele te. Ba golo ya mayele ba comprenant et donc on a loba. Ya bazo ba de ba comprenant te. Faire moko amona ngo mabete. OK. C'était juste un petit conseil. Et ça qui n'a pas de ma bête. Bango kuna. Mais si vous avez un moloka, il y a un tongue, il y a un siliki. Comme ça, vous avez un papa. Mais oui, vous avez un vous avez un silika, vous avez un tonge, comme un belot aux alliés. Vous avez un bino bazulu, un tongue. Bien bon fouka, mais vous avez un baro à solo. Vous avez un bitumbe ça la matete lingipe. Vous avez un kimia, vous avez un respect. Beaucoup de filles à rabatouter, je suis valable. Et puis, bah, on va finir dans un niveau de binoté. Dans un niveau de binoté. Parce que Moutou a fait Moutou. Na elo kwa ndenge na ko finga te. Soki mutu asali mabe, on se peut l'angote, on va corriger. Non monsieur, on va dire qu'on tenir ba propos boyete. On va dire qu'on ça la boyete, mais ko finga. Et ça m'a donné de l'éducation à biso. Non ko kangote. Mutu meza bena finga e. Ah non. Non, ouais. C'est pour ça que moi, je suis la question. Voilà, comment il y a une émission, comme déjà dans ce cas, puis ce programme, ce qui est information, c'est la bonne vie, va au passé, ce message, puis Bambote va Hollanda. Bon, Bambote, na Batunyoso, au Bazolanda, émission pe Bagolanda. En tout cas, Bako Sabino Teke, orchestre Rabiso et Panzani. Orchestre Panzanité, orchestre Rabiso et entreprise. Parce que c'est un orchestre intellectuel, bien organisé. Même comme la bien réseaux sociaux déjà. Et bon, intellectuel, les députés qui sont dans le Parlement, c'est ça, tout. C'est bon, c'est un bino, ne va pas les laisser, ça sera Bakamusu soit, faut que mon isango batu, les batu bazo tuna, bobimi sango pe na poisa, poto lembi. On comprend. Lembi, ma belle qui motema mo baby. Ah ouais. Donc c'est un peu ça. Mais nous avons battu l'orchestre c'est Panzani. Tout va toujours. Et je profite de l'occasion on peut ça Bambote. Georges Kochi, coup de gaz, les bourgeois de Montfleury. Et je sale Liki Lucas Timothée Mayamer, j'ai tout. À Paris, je salue une seule personne. Mon ami personnel, Chabalokwa, Tendance. Leki Alokwa Kanza. Et au Japon, je salue un autre ami. Il s'appelle Igolix. Kalate Nazoya Japon. Donc, à la fin de l'année, Nazoya Japon, na kutana bandegonanga. Na kota. Obi? Yo monte ba na visa mo. C'est un voyage privé. OK. Nazoya invité par Masananga Igolix Kabongo. Miyake est un nom japonais. Miyake. Obi c'est Miyake. Il y a parfum Zali, il y a Bankoma, forme Zali, tout ça. Donc, on avait que le Japon, on avait invité Kuna. Et la Bossanité, on a Kin Shakokuburi. Donc vous êtes nombreux. On a bois quitté à Silicaté. Moutou est un peu bloqué parce que la valise, il y a Bilambé qui a une agence. Autre, il y a la Bossana qui a un bis. Et là, qui a une suite. Alors, là, il y a un sac à dos. Mais la Bossani, valise. Donc on a outil pour récupérer un voyager dans le chauffeur Anna à l'obligé et Zali m'a gardé en bien. D'accord. Ouais, n'a pas passeport, n'a pas marabouté aux agona. Bon appui va, on va répéter la première rue et pas il y a honorable Timothée Chimanga. Voyage à la voyage à la courant.
balongolaki quand même na câble moi to continuer ezalaki te tozo répéter en coulisses comme on est en train d'enregistrer un album ça bavie na biso Stella Omo na Matete la résidence ya Stella Omo to répéter kuna te tokoya kobanda barépétition na biso wana awa epai ya vie na biso atikaki biso mpe ya son âme papa Verkis répétition ezokoma wana bientôt mais mpona baconcert oyo tokale kobeta chaque dimanche na la jolie na bandal tosuspendre yango nano moke mpo toza koenregistre so tosilisi tokozongela baactivité na biso kuna c'est un peu ça oyo nyonso aza na besoin ya kotuna banini nga moko na yambaka bobanga te plus 243 89 81 49 599 je reprends plus 243 89 81 49 599 c'est ça donc 599 nde tolobaka yango wana numéro na nga moko privé. Merci beaucoup papa Miyake po ozimi invitation na nga bosabona na chaîne na bino Congo Promo TV chaîne oyo bozwaka baactualité bolingaka biso vraiment tokenda kodonne baactualité vraiment na suite bosabone massivement bobenga mpona baremarque botika mpe bacommentaire mpona yango esalaka kito améliore misalo soki mpe mission elese bamosu baza na bandako bolimbisa mona tobetaka toujours bakongola bino tokutani prochainement. J'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.